Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe apambola bino wa bino za ki mondial international mokili mobimba makuta mwa ba fera ba net la paparazzi de la presse autrement dit bosolo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana mama kolala kolamuka likamo ke zo régner awa na réseaux sociaux sur la toile en tout cas to moni ba oyo ezali ba fanatique ya ndeko na biso moko oyo balandara ye balandi ba ye basiliki makasi pour na conflit moko le kaka oyo bino mo boyebito ko tanga ndeko na biso te onde ko satika iko tika biso na mokili akufa pour na conflit wana o bino boyebi ya batukuna ya ngambo ya Maroc na oyo ezalaki ya bandeko na biso mibale ya France oyo pe nani akota kiango muta kota kiango ndeko na biso oyo atika biso akenda likolo ya rando bakanga bango ba telephone ba finga bango ba sala makambo bele lelo ndeko mwasi a décidé a solisa oyo sous ya Maroc eza ya Kongida boyo ka bon to commenter là dessus c'est que la vie de la soirée le plus important c'est ça non moi ça va pas pour mon péché moi ça va pas pour mon péché et on peut dire le bon jour est quoi bon c'est là parce que c'est là j'ai un appel pour que tu as sico gardé c'est là bandeko wana mona kinde ko na biso ya mwasi wa zali concert na biso na makamunyo so tu wana oyo ekutamaki bandeko oyo bazara na ngambu ya Maroc kuna baza bandeko oyo baselela kande ko na biso oyo balobi so disant entre guillemets aboti mama na Julieta bino moko boyebi mama na fameuse mama na Julieta batu wana so bazo finga batu soki bazolo bala batu makamu ye mutakolo bana bango arrêter ou bien bo continuer pour vraiment basa batune makasi mais période o babandaki ko finga bazo finga ndeko na biso oyo ya France oboyoki lelo ba fanatique na baza koloba période wana ndeko na ndeko kuna na chaîne neza ki mataki ta bazo sepela ye boku tabimaki alobi tango asaki na ba problème na ba mama Congo alobi mama Congo ad ba finga ni après alobi yo ndeko ya France na ko régler yo donc c'est que azaki na makamu na di coupe ba préparer kuna bango oyo bomona ki ndeko mwasi a kufaki yango ba fan ba lobi ah c'est que na YouTube atokotela ba toute pour ceux qui toye kokotela bino na sima nango bino lokwa bozabana na nzambe bolimbi saka c'est que biso tokotela biso ba toute côté pe tokuti ba ofinga bino toko mani toko makufinga bino wane za motuna ba tumusupe ba yake pananga ba lobela kingai mama ijika ah ndenge nini siko biso to sala kuna na bahiho mama na bakoli bosa za kili kamuke c'est la famille atika yango po ba iko ba telemelaki likamo ekufela mutu boy ba finga ba salisa meme ndeko na biso mususu oh ya France babimisa mama na ye babimisa leki na ye ba kanga bango ba chaîne tinde kwa zokufa ba kanga bango ba chaîne siko ndeko pa lobi ba ennemi eza nango mabete siko ba lobi ndeko sala ka hypocrisie hein est-ce que eza hypocrisie. Est-ce que kokumisa oyo yazo sepela Julieta botami ba nini ba champagne ba biloko est-ce que za hypocrisie batu mususu baketi na kwe balobi bo soki alimbisa batu nyonso akele pe epa ya mama Congo alimbisa ye po bazala pe malamu lokola ya lingi en bon terme na batu nyonso ngana lobi ngana yebite na kosala ka musala na memela ndeko wana maloba oyo bino boza koloba na nungunungu na se na se bozo ye pa batu mama jika na baye mutu bote bobe vandisa ye aza mutu na bino sobo ni comportement moza malamu te bino mutu ko vandi se boko solola naye po ata mami o ya bangwanzu yepe azalaka c'est la famille tina suka ba telemela ki ba lobi tolingi makamona te mutu foza na personnalité ata kutu okolimbisa mutu ata kutu bosani me makamu suso ba sala yo ebimisa tata na mama na yo eke batu musu ba kotela mutu musu akufa ko choke batu te yo kana na batu wana ata na ndenge ka ya mbote ata mutu akoti na chaîne na okofinga ete moko baka ande ko na mobali na yambio mbote oko ya ma telephone na ete peut-être ça monsieur ko choqué bato ba ozo benganga me moyena ya mbobo ezate pona boyi ko choqué pe bato yo balingaranga bato batelanga motema ngana moni diplomatie ezali ndenge wana po bato bazali penza choqué po bazo mona yo ata ba fingi yo mama mia bangwanzo ko kotela ka yo jamais yo ata boye mama mia bangwanzo kutu ye mutatinda guerre wana batiati mobali na o malgré to ezali mobali no te ba finga bakanga bino ba chaîne bomona pe ba passe oui oko ko limbisa le pardon puissance qui libère mais ozo limbisa mutu kolinga pete o choqué batu parce que pe satana pe nzambe pe akolia na satana mesa moko te po choqué biso batoto adora kaye donc il faut que ba ko sala diplomatie ba ndeko pe bolanda biso boye bakake mutu mususu azana na motema ya kolimbisa batu mutu mususu azana motema ya kolimbisa meta mususu façon o ya salela ki yango bino bosepelite bobenge yango hypocrisie bo confirmer makambo belé
tolanda lisusu na boke bitoyo kakaka ba melomani to balandi baye ndenge bazolo ba babiba remarka ngo mingi batu bakotela ke ya kotela ka batu te me et puis azo choquer lisusu bango soki bakenda ba chaîne mususu net ya bango djuba nili ba finga ka bango balinga ka même pas intervention mais ye ndenge nini azo lekisa ndenge wana to koyoka pende kona biso ta mususu pe yepe akoloba pourquoi asala ka ndenge wana po muta mutazana mo tema na ye to kosenga ka pende ko moi diplomatie ezalaka pote ba rapé ko sunga ba oyo pe ba bundela ka biso tango apasi motema na bango ezoki ba saigner penza boyo ka bango bosimba bokeke bon ni bako se ba kombo ba ba destabilité ba sibeta na na ese le lutu ko ni po ni esa lo beli pare ni ala tu ko ka poste ente na chaîne na lo ma ala non bon ni to mona ese ese wa ka kombo ya ko asala ngote bande ko bino moko bozo yo ka se show se se bala mosaka la mi de mi de so meto la ka pa ta chon yo la mi de lo barate la mi de mi de so meto la ka pa ta chon yo la mi de lo barate ta lo bien o ti ona lo bien o eh ano bi mi de le ka ka ko ba chon mosaka no ko ko pa za la mosaka la mi de so meto lo ka pa ko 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 o chango na nini ate ate na akonta e se so ko se la nende ga ro so ga boti e sa lo banai en tout cas, elle a posté photo et c'est normal à monter. A posté la photo et c'est de sa fille, la salamine, c'est tout. Sur la tête, c'est pas de la fille, la voilà, là, d'accord. Mais sur la tête, c'est pas de la malade, en tout cas, non. Non. Bana mama nazasi obino mobo moni ndenge lekeli ndenge makamango ezo lekela ndenge bino mobo moni ba meloman ba fanatique moto te belete en tout cas ba sepelite bazo kende ko chichote na pembeni pembeni biso pe ba yaye pa na biso na kati ya ba nini ya mama jika tala boye donc toza na kata réseaux sociaux to lobaka soki loko ekoyi ba yebisi biso il faut to commenter là-dessus. Menga eloko na koloba bazo parler na ndeko na biso na hypocrisie na ko faire semblant na ke likambo wana mpona ba meloman eswaka bango bamonaka grave bamonaka mutu na biso tokumisaka basali eboye non ndeko mpe azoloba ye aza na motema ko pardonner alingaka mpenza conflit te aza conflictuel te sikoyo biso tokosala nini tokolobaka na ndeko na biso ayeba ko gérer bato bazotala ye ko choquer pe bato mingi elekate po bato mosusu pe bakenda balobaka kaka même chose ndeko sikoyo akomeka ko prouver biso ke même chose abatu balobaka eza bongote pona ye ta mususu azomona bi kuna eza tata mwasi ya bana pourquoi alukaka aswanye kuna en tout cas toyebite batu balobi a première fois pe bazalaka pe kaka bongo na mama kongo na makambukaka ya ndeko wana mwasi après ye abendana mama ko te ye pe akotaka pona mama kongo a participa ka me chaka na ba commentaire mais ya monaka na ye moyen te eloko ni nezo prouver po abaka muninga ne kulusu ake de kufunda eti na ba commune ya suka ki na niveau ya kokotela camarade na ye mais camarade za ki satisfait te bon ezana mutu supe na vie a muta ba rando te bon to yebite soit siko ekomi siko likambango babi ezongeli biso na ba fan ba mama jika bolo bela biso nana est-ce que ndeko est-ce aza vrai wana nde batu bazotuna ndeko ese aza vrai to ezali boni biso tozomona zalaka aza posé te ndenge bako balobi e posé na sens ke likolomo kwa walikolomo libanda fo zala ye ou soit azobanga ke bako kange ba chaîne po ndeko moko oyo asala kakune po ba hiho alobake
azalaka na life na ye ye deko alobike ngai na boya kakoloba makababa hiho pona banga kaba finga ngado na banga kama finga makasi ndenge sangwekei batu pe balobaki pona nya koloba biloko ndenge wana azala ye na réseaux sociaux ba finga boka batu ebongo ezaso ki muta fingi ndoko mako tremble ko mako lenga ba mama ngala ko sabino je vous dis na ye bite loko le kai pande ko na biso wana ye muta ko ye bisabino position na ye. Ye mutu ako ye bisabino pourquoi azalaka ndenge wana. Ngai o kaka na zabo na transmettre ye message parce que aza collègue nanga. Na yebite ndenge ya asantaka. Na yebite famille na ndenge zali. Na yebite azo batela nini po na makabwa bata Maroc. Pourquoi tindiye alimbisa. Na yebite. Balobike a bongo ye bango bata France wana bango nyoso bakomi na waba hiho. Loko la mwasi wana lobaki ke na 2022 bato nyoso bakoma ba hiho. Bon, ngana bi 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 luka ki mia na mutu nyoso. Biso to sara banalize za teke to inaka ndeko wana. Biso to inaka ndeko wana te. Mende makamuya salaka soto monike aze dikatrice de masse e komu ko bebi sa population nde to bimisaka ye na poasake. Makamwa lokuta boye tika. Makamwa ba montage tika. Oza mwana mwasi fupoza na mwa reputation. Tala ndo zo kene ba mabala zo simba te paske ba fami wana ba zo talo ba obete ma bome. Tango okota na fami na ba oba lingi na ba ombu ma mabete. Biso to lobaka normal. E pui to banga kate neti nga boye na ebi ke yesu masia o ngayi na za servante na ye. Ba finga ye. Na bato mu kilio ya sala batika ena kaleswa pamba babaki ene kulusi babua kene basoi eh basala ye mabe mais ezala kite yango e empêcha kite ke amata na gloire balobi Dieu a souverainement élevé notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ alléluia mais ana batu mususu bazala bango bongote na yebite bazaba peureuse ou ba peureux to yebite batu mususu ba sedaka na intimidation to yebite et ça la batu mususu ba intimidé a bangi et ça la batu mususu ba banga kate et ça la batu mususu bazara ba linga kana bango problème te en tout cas na kawana bino moko mutu boza batu na ye boke ne ko tuna ye ke pasa batu na ye boke ne ko tuna ye makambu nini ezo passé pourquoi a se comporta kandenge wana a med reprise bino bomona kaye na crise moko neti e bomo sala ka crise ke azali hypocrite bon alobi bo fungula ba champagne bo sepela po bébé a botami bon esengo na ye soki ezali ya solo ngana yebite soki ezay lokuta ngana yebite connaissance na ye na ye mama ya bahiho na yebi connaissance na bangote na yebite pourquoi ba koma na bazaka na niveau nini ki camaraderie na bango moyenga na kota na kati ezate soki ko sepela zo sepela bon mutu to sa sepela te ko bota mwana za dikaboko uta na nzambe mutu ko sepela te so ba pesi mutu mwana aza mutu mabe me mwana ngweza ya kokosa te ba kosa ka pete mwana oyo bino bo ba kaza angelo nzambe ba kosa ka te ba kosa ka pe peuple te biso loko to boyi me mutu so ka bota mi ke ce soit mabe na ye ke ce soit malamu na ye meme mutali boma boti batu ba sepela ka kya zo bota batu ba yaka ba yenda ka ye bazwa ka mwana wana batu suku tu ba kenda ka mo boko la mwana na batu musupe so ba moni mwana na nzela bazo ko pesa ye lipa bazo ko pesa ye eloko ko lia bazo ko pesa eloko ko mela po mwana abota mi mwana zalaka innocent mais problème ezo causer siko balobi ke ye azo choquer bango mingi ko poster tango poster kande ko wana c'est très bien mais kokota siko na bato ba finga ye est-ce que bato wana ba singe pardon personnalité est-ce que bato wana ba singe pardon ke oh, to yebite ta musu na privé. Oh, nde kona biso a France toza désolé, makambo eleka ki toza famille. Non. Mutu boka finga sabota famille na yo, akota kaka boya ye sans pardon ni réconciliation. Azo zwa on a respecté oh batu balobi. Bazo mona complexe d'infériorité, manque ya considération, manque assurance de soi. Waneza bino batu bozoloba. Ngai neti kita moi. Mutu a simba famille nga. Attendez na osambela mutu asimba mbongo nanga asimba bana nanga bebisa musala nanga ngai tant que mwana nzambe na kolimbisa ye mais na ko mankete na hypocrisie na ko mankete ko senga nzambe vengeance na ko mankete et puis soka ina nda kunanga akokota teza bonjour il faut nebe lokoy ko luka po deja zenemi nanga il faut naza kebakeba eh il faut naza la nakebakeba bible bi quand la prudence fait défaut le peuple tombe
Bible zolo banabiso. Ye nzambe ye moko kutukola mokili. A bengana satana tanga moni satana nga simba poste nae. A simba bato yakela. A simba mokila lobi yoto silani. A tchate vambana. Ngana yo yoli felo. Bakota na rando ti lelo silate. Nzambo azamu te mamalamu kole kabiso. Tozo ti na mutu akota na rando. Temengana lobi ngayi. Nga soko o sabote mobali nanga, bana nanga, nyoso yanga. Yeba ke nga ina yo. Na zana problem na ote, na kozana en na ote. Soko zui na sepeli. Soko zui te, tant pis pour toi. Soko zui, tant mieux. Me, na kozala te, na kosa na poste yo, na ko poste te. Nga, na ko poste te. Na kozana nga pe loko moko te. A mwe ke to fandi pe na to se réconcilier vraiment de baka en famille. Pardon. Oko ye pa nangamba moko mbote te, parce que osengi nga pardon te, la seule, ou bien le seul eloko ko yuko libere moutou. Ezali kaka le pardon est une puissance qui libère. Yo sengi nga pardon te, eloko te, nini te. Oye ka nan voulou ba, manque à respect. Oye ko tchola nga. Nga nan komona nga ezali tiyo. Anga ba nga verte. Nga yi, moutou moussou se yandenge na yi. Nga nan komona nga opeso ka mbote. So net exemple na mouni yo na chen na nga. Ah, papa mbote boni, na yambi yo collègue. To suki wana. So ki yo bengi pena nako yambate, nako tinde lo texto. Nako ba nou pena tika nan nou nazana live. To so lango apre. Po na choke batu o nazana bangote. Eza hypocrisie, mais c'est la diplomatie et le respect. Parce que prochainement, batu wana ba kokote la kayote. Po ki ya biboara. Moutou a fingi yo lelo, a fingi banan. Nous avons fait un kayak. Et puis, nous avons fait une photo, nous avons fait tout le monde. Tout le monde a fait un réseau social. Les gens ont fait un lobby. Combien de fois tu as fait un kayak? Combien de fois tu as fait un kayak? Combien de fois tu as fait un kayak? Tu as fait un kayak? Tu as fait un kayak? Tu as fait un lâche? Tu as fait un kayak? Tu as fait un kayak? Tu as fait un Stéphano? Tu as fait un Stéphano? Mais tu as posté. Tu as fait un kayak? Tu as fait un kayak? Mais tu as fait un kayak? Mirinda, tu as oh, bino bo sale la nganga na ko sale la bino ngote po ya esprit a l'équipe bino. Oui. Alors ba oh bino bo sale la nganga na ko sale la bino ngote. Nene ya kutu camarade ne proche ba dia ba mela. Mais ta la uchi ko finga susu mona ne a fing Yvette cette fois ça le bité fona za la moisi. Na ko za la lâcheté. Ozo mona na vie ata na bonzambe, nzambe ye moko za la lâcheté pa ya Satan. Donc so za mona na nzambe ba benga ngo personnalité pe. Ya bo Christo. Ko seda kana biloko msute ko yina no mutute. Juste pour ko poster félicitations. Mais ko kenena onde ye moko boyete po batu ba singi ona no pardonte. Eh le pardon est une puissance qui libère. Et loko ko ko libérer mutuka pardon. Dans mutazo na orgueil na vulu ba bo akotia ko meka yo. Tango amoni bo amoni de a faible. Ye ba ka ko bandela lisusu. Ako fingo lisusu tozaliao. Tozaliao. Ye wanat Jael Show, ayaka obimisa makambo wa ya finga kalo biya zana mutaka la gangi. Nene ya pekaka, mutakote kisongo Jael Show zana belema, turo ako obimisa, nene ya. E pui, ezongate, apre, ezongate, Jael Show ayali susu, nazana mutaka la, nazana ba audio. Nene ya susu alobi, nako sala 5 live, ti Jael Show kusani, ako obimisa ba audio. La même batu, me bango ba lobisa bango deja, la même batu wana ba zonga li susu, na même je. Pona nini personnalité ndeko na mukili fo za kana personnalité mutu boko eba kena oyo so na meto tu moleli susu ngana yeto kena ndenge moko boni eh neti Yesu amona kata mususu kote moko esimba ta beta fimbo même na miso ba Pilate Yesu akina personnalité Pilate abinga na ko bimiso ne siko yalo bité oza na pouvoir mo sungate so epese malo likolote mwana na nzambe mutako sa yote. Mon ananzambe fois à la personnalité. Quand ça a été placé, mon batoubaye va intimider. On est tout ça na YouTube. Moutou nyon sa zana doua roupe sa moutou copyright. Copyright, koutou. Moutou nyon sa zana doua roupe sa moutou copyright. Ozana doua yako funda moutou. Tang moutou a zo bebe sa réputation na yo. Soki o yebi ko sa la babilo kwa na te. Ko zela nzamba ki talikolo te. Aya. Parce que nga soko nuire nga ming. Na moni réputation ozo ke na ke na YouTube place na sala kala funda yo. Bako tinde la yo. Crash to bakotinde la yo bakotinde la onde batinda ka ba avertissement nga moi na sala on a sina sala yango ben oui moi na rokende et ça comme na musala mutubo zo maltraité nga na musala par na zo pese exemple mutubo linga bizé na nga to chef moi linga me manga na toilette mais na moi sala bala ekena mitiki kaka asala nga na mboko ya loi nga na koyebisa ba chef na koluka na filmer na koluka na kede koyebisa ba chef
Nous avons raison, même si nous avons des gens qui ont été esclavagés. Donc, les Alibis, les Congolais, les Nénéni, ils ont marché. Ah, ils ont été selon. Selon, ils ont été selon. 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 Ils ont Bon, les qui même une émission, bon lobby na ye, talabo et talabo et talabo et talabo et talabo. Quitte à ne qu'on a bisso wana. Pour tous en a droit, ça l'émission, pourtant, ton côté la képe na ma kamouto, toi, qu'on loba, qu'on a bisso bisso botique à quoi harceler ye, bisso n'y a sope ton loba. Mais, et ça continue d'aille te ke, aïe na batou. Po biso to kote la kiye. Ayi na batu. Non. Azana droit ya ko limbisa. Mais il faut kara processus. Eza la malam. Po o verse batu moussousouté. Et au vexé, écoute, au vexé, batou moussou souté. Po o zo ki sa batou moussou sou potate. Il faut zana diplomatie. Oui. Il faut. Eza loko la oboti banat. Eza loko oboti mwana. Neti ba mama congolaise moussou ba choka batu. Mwana na ba bize na mobali no. Mobali no a mateli mwana na o karema li ba les ate. Pour ça déjà inceste. Mobali wa connaître wa ko mais ma maman musu sa zo continue zo botana mobali wana. Yo lingi siko mwana wana za la nini? Aho limbi sa. Yo lingi siko mwana wana pona yo asala nini? Alo ba ke mama o protéger nga te ya ko yina yo za mama ma bepo prochainement mutu to ayena mbeli ko baba boma ye. Déjà mutu a protéger yo te. A mama malam te. Papa malam te. Donc o ko sa nini? Oko luka opinir soit mobali wana sévèrement. Oko luka soit disant oke nata nambila. Parce que moi nana yebake, j'ai une mère qui peut me défendre en tout et pour tout. Pe eza rôle nabiso dit amen. Eh bon ba men, eza rôle nabiso ba parents yako protéger ba nabiso. Nenge ba parents nabiso ba protéger ka biso. Eza bongo. Donc ne peut to sara nabino ba fan, to yebite to sara pe ba problème. Mais to yeba nenge nini ko batte la ba fan. Nandenge nini pe ya ko zokisa bango mitema te bino pe ba fan boye ba nandenge nini pe ya ko zokisa ka biso mitema te ya ko obliger ka pe biso te to sala quelque chose ka pona bino mais entre biso na bino to ko yokana biso pe to ba ko agir na diplomatie po to za pe batu bino pe boye ba pe ko respecter ndenge na biso ya ko zala nzamba pambola bino avou le clavier to zo ze ba commentaire na bino